Barcelone TV. Vas-y. Bapapa mpe bamama, étudiant na baprofesseur, monde entier oya tosabone, bamusicien, bacomédien, politicien, commerçant. Tala bien, s'abonner, okangama. Kota bien, tala bien, s'abonner, okangama. Kota bien, tala bien, s'abonner, okangama. Kota bien, tala bien, s'abonner, okangama. Tracy Belchika, Claudie Siko, ingénieur. Oza besoin na baganga sika mpe bafilme ya nouvelle série, c'est na Barcelone TV nde solution. Oh, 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 oh. Information assurée eza nde awa ye, mosala ya propre toujours nde ici na rapidita mosala. Bapapa mpe bamama, étudiant na baprofesseur, Rcap Chapa Papa Départ, Barcelone TV. Vas-y. Bapapa mpe bamama, étudiant na baprofesseur, monde entier oya tosabone, bamusicien, bacomédien, politicien, commerçant. Tala bien, s'abonner, okangama. Kota bien, tala bien, s'abonner, okangama. Kota bien, tala bien, s'abonner, okangama. Kota bien, tala. Abonnez-vous sur Naomi Barcelone TV, votre chaîne de divertissement. Cliquez sur les boutons abonner et la cloche de notification. Mpe obi boboya bachaîne de jeu mpe bambua oyo bape bambua. Mbuma tenge esi epanzana na kati ya libumu. Ale ndenge olia we, kendele kaliba so okoti wese ndenge osengela kosawa te. Naumela te, nasalaka petit besoin. Maquillage makasi nzoka ndaza kotikala tata na biloko. Alembi, trop c'est trop. Mbongo oyo fendi oyo, fendi oyo ozofinga butu moyo, mbongo azotinda mpo nga nalia, mwana na yo ayibelaka tata na ye. Bo tata no pwani ayibela yo te, ye pa yo otikela bilo, biso mpe tolia, yo otikela tata no ya biso. Okamusinga, oza mwana soni. Nyonso oyo, nyonso oyo eza yo. Balobela ye zoba ya libumu monene yango. Mwana na ye yango wana ekomi mwana nde charge yango bande koya koluka kozwa eza po mwana kende olandelaka ye bafuna balabala. Azolia na se likolo nani wana? Tanga. Papa, ata bino moko pete azali na nzala. Soki mwana azwi papa biloko kolia yango, bosambwisela biso boye na biloko kolia likolo, biloko kolia fendi ye moko tayaka kopesa yango, alobela alobela yango boye te. Yo makambo oso fendi ayoki yango mpenake beau frère na ye kanga mbanga na mpe biso oyo ofingisa ngai papa. So leo fendi ayoki ke mpo Julia azwi biloko apesi tata na ye olia, fendi oboma oboma Julia. Mobali azotambola na de tuki ya nzala. Wana soki fufu kosoka ya biloko. Nayebisi kunabi esuki ozolia oyo sani ya mbwa tali ye te, aboya kutu na sani ya nyau. Ezala basuka nayebisi yo, nalembi kofingama na ndako oyo, nalembi nabala te, nazosenga balabala bota mwana ye na awawa po toliaka bafufu ya ndako, mais eli yango na compte ya fendi. Ofendi andeko nanga, mama, andeko nanga, andeko nanga. Jour nini fendi akolia ya yo? Olelisa mwana miso, mwana nga sakoli boye. Yo oza mokolo ya fendi. Eza nakoki te mama, nakoki te, ndeko nanga osapana. Bana basi ya mal chance, likolo. Likolo kilo wapi? Mobali akolinga mwasi nini azomona bagenu lokola ancien joueur? Alungwa kuna. Biloko ekenda komona na kuku ya yo, ozomonisa deja na miso ya bato boye, mobali akozwa ndenge nini? Amonoka matabisa basi. Kofinga ngai miso ya mwana ngai, alembi mafinga ndako. Mais bokende na bino te. Okamusinga. Seke yo mpe okola kaka zoba lokola mama na yo. Azalaka ndenge wana tata na osala mabe, ozondima ye okende otikilaki biloko, azobela te. Yo koexplike tata na yo. Nayebisi kutu azaluka mosala na dana bando. Oyebisa nde lelo Ozoyebisa na tata azolia. Aluka mosala. Ozoyebisa, ozoyebisa lokola dessert. Mokolo yoka su makambo oyo Julia, nakobenga no mpe awa yo mpoke epa na bino. Ozo assemblée salite boye ko. Tika bato bafanda salite. Azotebela mwana ye. Mwasi anga mobali anga azwaka makasi kaka na bafufu ya ndako. Balia yango mpe charge. Ndenge azozwa makasi na fufu ya ndako na nga. Akende kobotisa lisusu. Chérie, on est flat. En fait, nasepeli nango mais bon chéri, eloko kitoko kitoko bobombela nga vraiment. Te, na banda kobombelo te, yo nde comprendre te, soki oki likambo na likambo ezalaka na temps. Hein, bébé? Temps nango ekoki. Chéri, c'est comme si je vais passer la nuit ici. Hein? Non, non, non. Ah, oh, je te jure, bébé. Esi kolala, kolala eza Dete problème te. d'oreiller oyo nga na yo lelo lelo tosala balula balulaka awa. Je te jure mon amour, je te Kabongo. Oyebi ke tala, omoni yo oza madame. C'est ce qu'on dit. Donc babiloko mosusu yango nalingaka ezala mwa surprise. Ozo comprendre? Naza na naza na mwa rendez-vous moko boye na ba parents. Ba parents baya kotala nga lelo na flat. Donc yo oyaki kaka vite fait mpo nalakisa yo place nazala. Parce que bando omona mpona yo bando okasa Chéri, nazonga ata tazwi nanga ta na ngai so baparent kaka babanzi oya so baoya baobenga wana telefone. Baza déjà na Non chéri, nga mpe na nanga na rendez-vous, t'inquiète. Na okepa Stela Mboyo Bote, atekaka baperruque, aza awa na Kinto, oke okutana, auti Canada. Le temps wana ye ti abenga nga tokutana na ye, nga kafai na nga no tozwi temps na biso. Kasi ntango baparent bazoya nazwi la whisky moi. Ozwi ya? Eh, nazwi. Lalu. MK. Papa mama te. Te, ah, mais toyebi na so genre nde ezalaka. Banda olela flat flat yango oti. Na sikoyo bébé. Naolala lelo lalu. Te. Nkolo flat azoloba te. Yo ozo comprendre te nde nini? Naolala na ngai. Tala, tokolekisa ya biso ta plan na kuzu na biso wana. Place wana. Pomoni kotala mopepe. Ayebi o manke mikolo fort. Eh, okutana na ayebi o manke fort, mais ça omona bino. Kasi. Tozala na biso wana totala. Obligé. Bébé. Kobanga te. Moi biso baparent bazwaka biso kaka lokola bana. Bazwaka biso kaka lokola bana mike. Omona placement place nde. Eza nango c'est bon, eleka nango. Ba chaussures, ba baskets yango sina bongisa ye. Vient na ba pièces. Nalalika awa tati baparent so bangi baya na bimi. Et après nakei te. Omoni vie banda yaki na ba mère bamoni ye te. Yango moni sikoyo ba mère basalaki jour lelo. Yango moni ba parents babulaki journée ya lelo po baya bamona vie basola taka 11 ans passé. Maman, ne t'en fais pas. Yo oyo moni de ya place mpo nda olelalela. Nga tobeta na so tour omoni na avenue du stade tofanda na biso wana tolia toomela na biso sisa ye na ye wana. Minute osisi na baparent ba babelle famille na Ah oui, ngai bababoti bonne nga idée. nakoki jamais kokutana na Bonne bango tant que idée. non tobalani te. Normalement. Moi aussi je profite namona copine mo baza awa, délégation mo eza awa. Sarah Mutela, héritier wa Ah, Sarah Mutela. Petit Mekoso aza awa. Le temps wana Ah, naza na ye. Mutela. Soki na sisi na chéri, tu me fais signe. hein. Voilà, Au c'est ça. région na place naza. Là maintenant, okomi omoni eloko nalingelaka. Mwasi matière. R moko. Matière pene ye. Sagesse ezongaka. Voilà. Non, baba belle famille tokokutana Oui. te non tobalani Voilà. te. Surtout En plus, baluba. toza babantu mpe en plus. Voilà. Yo oyebi, D'accord. awa eza place ya mobali na yo, Oui. na omona emplacement. R to oya. Omona place donc C'est R to oya obengi kaka tout ça banini, ça va. Hmm? Si je t'aime. Non, si je t'aime. Allez, fais-moi une caresse. Baksa nga nakoloba na yo te, sala boye, ezongisa boye, kende boye, matisa boye. Wa mwasi ntango okutana na Raïs, nga azalaka te. Biso tomona Raïs aye kose présente ntango yo omemi ye. Toyebaki Raïs nde tomonaka ye bamisala na ye asalaka aza reconduit tout ça monde entier. Mais yo nde ntango oyeli biso ye, tocomprendre que ah, Baksa atomba amoureuse ya mobali moko pe. Bati ndenge oyo kozwa zema mokanya tout ça ti boboti. Na nde mpe makambo ekomokende ekomomemama na ba internet oyo alobi oyo abwaki koto oyo Davina alobi koto oyo obwaki tout ça tout ça. Nga kutu naokipe te bango nde. Eh, bato baosala émission te, baosala émission baotyaka nkombo na yo, oyeba te. Lobi nazwa te lomo ekota mpe lisusu awa. Koto ezongi boye, bato bazwi baémission basali na nkombo na yo. Koto ye asali koto tout ça, problème eza nini? Nga sa nga ezo déranger en fait. Ba makambo nyonso soni wana tout ezongela biso. Surtout ngai natambolaka to yo bimaka no te. Ngai natambolaka trop. Nga problème eza nini? Ayebisi nga keno papa na yaki awa. Oh. Papa na ye Azalaki jour. awa basololi nga azalaki te. Mapele azalaki. Kabimela na Joseline. Azalaki ye moko nde. Atikali ye moko ndako. Atikala ye moko nga akendaki epa Joseline parce que Joël Kena copine na nga azala na Paris. Ah, Kena, oui. Na Patou Male. Oboni ye Patou yango? Oui, baza très bien. Ok, kala. Tellement bayaki Kin. Ok. Ezalaki na mona bango. Mais tozonga na papa na ye eputu. Oyebi ki nalali bien te. Barcelone, yo wa mwasi, hein. Faut tala ba paramètres, hein. Faut tala. Na basoni ayokisanga. Ba succès bela komi na ngo azalaka nango te, hein. Faut tala ba paramètres, hein. Amuta ba mapeka tout ça na omona ba orgueil moko boye. J'ai pas ce temps là. Nayebi te, hein. Parce que omona kombo luka nayebi te mokanya na longole pembeni na nga. Parce que akomi mpe déjà grande fille nakoki kolukeli mpe appartement na ye akei na ye mpe Nayebi aseki sûr. na ye nga mpe tranquille. Mais babiloko ya boye sikoyo il faut kosolola yango parce que ye déjà âge akomi nango wana ayebi kaka mabe na balamu. Faut yebisa ye réalité ya papa na ye ayeba yango. Quoi? Je sais. Tu sais quoi? Toi tu as parlé à ta maman que papa na bino azalaki awa asololi boye ekomi sikoyo commission ti maman wana tata no bazonga bongo ti. Est ce que yo soki osolola Hein? na papa na yo il faut solola na papa no ozongisa nga na papa no Maman, tu l'aimes oyebi ou te pas ke papa na yo azala na vie ya couple. Tu l'aimes ou pas? Mais tata no aza na mwasi na ndako. Nakolinga ye parce que aza papa na yo abotisanga mwana kitoko. Mais aza na mwasi atia na ndako. Tu veux parler de Sikoyo yo olinga mama na yo akende obima deuxième femme kote moko boye. Hein? Mais oza deuxième femme te. Atonia, Non, nabotaka nde tokabwana mutu. Maman, Vois question otunaka bala ye. Attention. Hier, Respectez mama wana. Écoute-moi. Oui, Yo osaki mais- émission internet. si? Non. Non, namoni yango lobi na page. Oh, batie titre to batie Non, attends. Ça bémission Non, En attends, plus, yango nga te. na kokangisa bato na YouTube. Moni yango. Omoi ba chroniqueuse nyonso wana baosala ba n'importe quoi. Kopostaka ba photo mokanya na nga. Mais Balobaka j'étais ba étonné. n'importe quoi nakoma bana na nga. Omoni nga soki nakoagir, nakoagir mabe. Tala Jimmy, tu es mon frère. Peut-être bomona on opposé acte moko ezalaka te. Parce que bakoma otia bamokanya na nga na yo, baprofil. vanda Na kimia. odéclare na Te. baso ya bana na nga. Ah, ah. Na odéclare na mongongo ya Bah bana oui. na nga. Lobi. Na odéclare na suki ya bana na nga. Na odéclare na YouTube na manzaka bana na nga. Na suki na elongi ya mwana na nga. Chroniqueur nyonso osala émission na ye atie bana Bon, na nga. moi je vais Atie faire elongi ceci. na nga. Yokanga ibasa. Tala grand frère. Yokanga. Naloba likambo chaque fois. nalingi bamakelele oyo Nakokabola te. YouTube en deux. Et puis ngai so nayoki yo Nakokabola osali YouTube en émission, deux. ngai nakosilika yoka ngai moi j'ai une fille une petite en fait c'est une fille couleur oyo tosolani mpe mwana bondali Hein? Prisca Ntumba Ntumba wani Ntumba wetu Ntumba wa Ntumba donc c'est une- c'est une aussi chroniqueuse de l'internet mais asala bémission na ye kito non non ce n'est pas ma copine non aza mwana mwasi moko asololaka bien aza mpena C'est pleine ta copine, elle va vérifier. asala baémission nakoyebisa ye sala émission lobela baye nyonso bazokotisa nkombo ya barcelone mokanya na Et moi, je vais babuzoba appeler wana ya Cynthia Kapache. davina oui Non, même je vais cynthia appeler aussi Cynthia Kapache et Grâce Oui. Temo. Balobelanga. oui parce que boye ndeti boye namoni elongi ya mokanya nabi oh, mokanya répondre nakota na kati boye Non, moi babisasa je na vais basala appeler Grâce Temo ou soit bon, je vais voir. Mais moi, quand que ce soit la dernière fois, au fond, ça va pour me rencontrer du bêtise. Hein. Ce qui papa no yo tala yo ezala amour yo na papa no. Ce qui oyebisanga ke kozonga na papa no, là je ne suis pas contente. mais eloko oyo ozoloba eza mabe te ozoloba mais papa naza na couple est ce que papa naza na mwasi na ndako oyebaka non même sa bala ete C'est pas ton problème. vandaka ndako moko quand même Kevin, Yo, c'est ton okipe makambo petit wana te. frère. Kevin aza leki na yo Aboyi te, mais oza ouais. mwana liboso ya papa na yo na mama na yo mama na yo na nsima na yo aboti mwa mosusu te ah. alors toza fiere ya kozala mwana lokola yo epuis biso esala biso esengo kote internet ebwaki biso on s'en fout parce que mwana liboso oyo babenga ye raisi tata eza mokumba oyo ozwaki ya mokanya Mais regarde ma fille, quand fille est si jolie comme ça. Na- au moins, tu vois, ça va, la zemi. Je mangeais que des pommes. Maman, arrête. Oh, marakudia oliaka mpe marakudia ezalaki tellement ngai mwana oyo Otikaka? malito ezika ololia mingi lokwa tondolo bandumba zimbabwe mama no amonisi nga bandumba zimbabwe On maîtrise le volant, c'est au moins on fait distance. Hein? Oye kuzu, yo mwasi ya libala otambola na moto abala te. Parke, parke eza motuka fendi. Et puis chose grave, mwasi ya libala afanda na ndako te, akomi kotambola Kinshasa mobimba. Hein? Donc yo ozwa mapata, hein? Donc osomba mpe ya likolo. Toloba na yo te, mukala toloba na yo te. Toloba na yo te. topekisa kotambola na mwasi abala. Sikoyo ndeti awa eza kuzu bavandaka dede. Oyo osani. Bovanda. Boleka bozomarke biso na mutuka. Okita te tovanda. Bino na ye bokozala bacamarade te. Yo bala te. Ah, jolie mpe malembe tokabola tozala na cohésion. Koswana ebongaka cohésion. Boswana ya mikolo te bobunda. Benguli oyo baya mikolo. Yo ndo bebe. Boluka po bafina bino te. Yo ndo bebe bofanda na ndako te pwani. Bolanda moto ndongo ya ba problème na ye. E bo ba jalouse nini yango ozwa te. Yo ndo ozwaka te bo toujours ozala nsima moninga. Nazwaka. Nazwaka. Boleka te, bolinga te, botambola likolo ya respect na nga. Oyokinga bokoma okende loba na nga sikoyo Renate neti yo sikoyo neti yo tosabize nango ko après kosabize nango yo mobali afasona yo, mobali oyo ya fasona yo asala oyo eza fendi sopesa biso salaire nanga koma yango fendi. Lokwa fendi asela ye kamani nanga vanda no lokwa fendi aselaka ye akoma esika bafendi. Tobebisa. Mosala nga nasala, mosala nga nasala fendi butu moi, salaire nanga yango nazwaka. Oyokinga ye dondo na yo, ye dondo efie. Osala nini? Yokanisa pawi yakobi. Yango esemeli. Tafana prendre parapluie. Tokokangisa yo, tokokangisa yo. Mosala nga nasalaka fendi butu moi, salaire. Baya mikolo yango fie jipe fendi asalaki ntongo midi poto apesa te mbongo. Kama nanga na compte bancaire, kama nanga na compte bancaire. Ozalaka na ofi ya cité fendi ezwi ya komi de la ville okomotya. Pesa contact. Bien contact. Bien contact. Bien contact. Bana seul comportement bango bakosama mambo basala ye wana te. Bamoni biso na kati ya voiture, toke bacourse na biso, beta mutuka Renate o mbongo yaya na bandeko na bango baliaka, asomeli o voiture, babandi koba n'importe quoi na balabala. Bato batondi naloba boye, bakomi kofinga ngai. Mais pas jusque là, hein? Renate a mwasi na yo, il faut bapesa Renate barespect oyo azomérite nango. Bongo bien te, bakomi osala Renate zuwa par rapport à quoi? Bango mpe baluka mibali na bango basalela bango. So yo osalela Renate, c'est normal, mobali nyonso to afa asalela mwasi na ye. Bango bakoma ofinga Renate par rapport à quoi? En tout cas nasepela na comportement na bango jour wana te. En tout cas bagafaki makasi, bagafe makasi. Oh, bo bayebi basi lokola nga mwasi so bakutana na motu lokola ngai, bango ndozwaka ya sec sec. Renate nde moto atikela bango ta mpo nga mana ndopalola bango kaka balobi nazongiseli bango parce que baosala mambo ezalaka te. Pardon, s'il te plaît. Eh, surtout oyo wana mosusu amakolo ekuba wana. Princesse, ntango ozoba bongo, donc ozomanke bagrande sœur oyo yanga respect. Na manke nanga te, papa, kanda nde Mais non, limbisa non, ngai. non, non. Kanda na yo, il faut contrôler, il faut yeba ndenge ya kocontrôler kanda na yo. Bato ozolobela bongo eza basœur na nga, mais pourquoi okoki kokotisa bani bainsulte na kati? Pour quelle raison? Ntango basurtout ya makolo ekuba, donc yo ozofinga bandeko ya ngai, bagrande sœur na ngai. Mais non, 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 non. Bagafa Attendez. ozalaki wana ngo osepela. Attendez, non, non, princesse, nakopermettre oloba ti obanda oloba wana okipe te. Fendi, Mais là tu as Fendi. débordé. Non, Ok. pardon, hein. Bien sûr, princesse alekisi parce que aloba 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 alobaka na ye, mais ya lobi elekaki. Basi bayano bana droit te maofinga na balabala na ndumba. Ya kobela ke mwasi ya ndumba, mimi alinga botolanga clé de contact. Voiture oyo ya ye, osombelaki ye. Ese ezalaka ye bokumba. Et puis nayebisi bango eh, bafinga nga elekisi, balekisi chaque jour mbongo afendi mbongo ndeko na biso. Mosala nga nasala epai na ndako nalambi, nasala bolingo napesaka, salaire yango wana nazwaka. Te, c'est normal, mobali asalaka mosala. Mais balekisi, non, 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 balekisi. Mokomoso okutanga na simbi moko na nzoto. Renate ayaki mabe. Renate Nga nayaki mabe na ndenge na okolinga mwasi ya mabe, kolinga mwasi ya mabe. Obongisi nga lisusu, osukoli nga, sokomisi nga sokoba makasi, mais nazalaki mabe te. Mutu to azalaka na avant na après na ye. Mutu nyonso, ata président de la république, ata bapremière dame, otali foto akala na ebande na leo ndenge akomi. Ya différent kaka. Baya na yo, eh. Naboyi na ngai. Baya no naboyi. Naboyi na ngai na baya na yo. Jolie, eh. Ngamu natinaka te kelinga mbala irresponsable. Ngamu natina nga ba ba baya no basi te baza ndenge baza bazozo, bafie makolo kilo. Ngamu natina na nga bango. Eh, ba makilo makasi. Ngamu natina nga baya no baza bafie makolo kilo te. Oh. Ezala te. Ndenge namema nga mpo nalinga mwana suka famille moko boye. Tu le sais bien, dans tout ça, tu as une part de responsabilité. De quoi? Parce que moi, je t'interdisais, Baya, quand tu sois raté. Qu'est-ce que tu m'avais répondu? Répondez, Ngani. Fendi. Qu'est-ce que je t'avais dit? Mais non. Tu m'accuses de quoi alors? Mais oui. Dis-moi, tu m'accuses de quoi? Tu as une part de faute, je te dis. Afana boya la famille na yo dès le départ. Non, non, non. Écoute, Fana yina bango. Pas que koboya. Qui gentillesse na yo et comme collègue. Je connais bien ma famille. Je suis comme ça. Écoute-moi, je connais bien ma famille. OK? Renate. OK. Renate, yo mto tindi bomba kuma na ba niveau ba. Parce que so banda oyo kanga. Non princesse. Laisse-moi parler à ma femme. OK? Je parle à ma femme. S'il te plaît. On va faire ceci. Hein? OK. OK. Tikaka tout d'abord yoka ngai. Merci. Tika tout d'abord sans sombeli eloko. Okei kuna olakisi bango fendi asombeli. Nasali yo eloko boye oke kuna natindi yo place boye voyage obeta mwa tour boye fendi atindi nga voyage mama na yo namemelo nini. Il faut que tu arrêtes ça. Fendi mais baza binemi na ngai. Non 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 non. Baza binemi no te mais baza bana basi oyo bazomema zuwa na makambo ngo na osalela yo. Yoka mobali na. OK? Tu es ma femme. Oza na droit ya kozwa oyo nyonso oza nango besoin epa na nga. Naza na droit ya kosombela yo tout oyo oza nango besoin. Mais il faut comprendre c'est ma famille. Tout à fait normal basala bazuwa bazosala wana. Neti ya motuka fela asomba motuka asombaki na 17 000 nga kende koloba 36 000 ka mpona kokumisaka yo lokumu na yo moko kaka te mwana bango azosokipe na nga bien. Kobomisa mobali na yo, yoka oyo mobali no azoloba. Ton fendi oloba bien. Yo ata surprise okobeta lisolo kasi bayaya na basepeli. Pake tuna place nga nakola te nanobunda ata na 4 5 personnes nanobanga na nga te bongo ka mimi so bakocontinue ka boye. Nga nalinga bango baza ba belle famille na nga, baza ba yaya mobali na ngai. Mais balingi na bango yo te éviter makambo oyo isa bango. Je dois mettre un terme na makambo. Pardon. Pour l'instant, naoloba bango liboso ya camarade na yo. Loba papa. Na bandeli lisusu. Oyo nyonso nga naosalela yo. To na kosalela yo soki ndenge nini je ne sais pas moi. Eza pona bien na yo na nga. Na bana tokobota. Ma famille c'est ma famille, naboyi bango te. Nasalelaka bango. Au moins ata eloko moko ya mokie na famille wana natikaka. D'ailleurs ndako bazovanda ngam nafutaka. Ngam nazwa ndako wana. Papa c'est mon papa. Maman c'est ma mère. Naboyi mutu te. Mais il faut bayeba ba limites na bango. Yo pe yeba nini oyo koyebisa bango, nini oyo kopresenter bango. Arrête à tout moment ya okendaka kendaka kuna tika makambo wana. Ba biloko wana nyonso moto esiste jalousie na kati ya famille na nga. Il faut arrêter. Il faut arrêter. Prise moko ezali ovie abula sala. Non, on asali déjà bangulu ba makambo nyonso tundi alobe na ndako. Nde namoni azokoma te nde omona répétition. Akimi na chambre. Mokolo flat oyo. Abengi ye. Tellement ayokaki vie aye. C'est bon, le temps basolola. Yango nalingi naloba non. Le temps basolola parce que to rejoindre to mata likolo to rejoindre pas na pesa mona pe. Non, kayo signaler 2 minutes loba ni. Parce que olinga nalengela nde te na yo po moni esprit wana. Esala te. Ezosala te na mofungola fenêtre. Ba jeu osala na sala. Eza na mutu je. Ya ya na na fan na na courant pe. Pas de souci. Oh là là, faut na somba torche monene. Attends, ni omona. Non, il y a du courant. Boni boye ko. Boni ba bengi bo mwasi tika. Il y a des gens qui parlent. Bengi wana. La luso ba parler le ba bengi. La luso na bengi. Ça ne Ba vanda te luso na bengi. Ça ne de ko la lu le ba mona. Oui. Ba vanda te luso na bengi. La lu boni makambo kwa enjoy today. Pourquoi ça? On enjoy today. Omona teke tona programme obima. Donc olingi obebisa na yo kaka journée. Siko appel yango numéro omoni eza numéro féminine. Mwasi nabengi yo Mimi. Ah. Oui, ekomi Mimi namonaki. Mimi Taonda na kata Mimi. Ekomi Mimi. Mimi Taonda na kata Mimi na Breda. Abengi okoloba te. Mobali na ngai. Oh minute, ah bon? Fonctionne nde boye. Te par rapport par rapport nde yo nde yo monelaki biographie yango nde totangela na boye. Te bokoma Tati, pardon, pardon, si, pardon. Eh, maman, je te sonne. Pardon, Je pardon, m'adresse- je pardon, m'adresse à mon pardon. mari. Oza ndako mobali na nga. Oh, non, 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 Oza non, nani? détrompe-toi. Oza nani? C'est kosole ma Oza nani? kosole na mobali. Oza ndako mobali na nga. Osaka na nga. Minute. Osaka na nga. Mimi. Minute osangisa ye babiloko bapete. Bandumba ya lokoko. Bareniate. Alu ozo mbata moko. Yebisaka nini? Yango osaka na nga. Mais bano ba moko moko. Aza nani yebisanga? Batuna question moko moko mpona Ok, nga bandi aza nani? Explique nga. Mais tande bokoti ngai. Explique nga aza nani? Koloba nde lobo to. Aza nani explique nga. Petit na ngai. Ngai petit na yo. Bopanza kasi. Na opanza eloko na po mobali na nga. Deux minutes. Na opanza eloko na po lolaka mobali Mimi na nga. comme ya boyi yo panzana. Omosi oyo na bino asilika. Oyebi Ne kusi. bino sika mabe. Mpo nasala eno somo omonake pa mwasi na mobali. Mimi mimi mimi. Oh! Mimi. Explique nga comprendre. Explique nga comprendre. Nyonso na comprendre. Explique nga ya nini? Eloko. Eloko Explique nga eza nini? Shoka. Yo nde osali Explique nga aza nani? Demi te. Malembe. MK. Mimi. Okotelema te. Explique nga aza nani? Explique nga aza nani? Osala nde boye. Osala nde boye. Nolongwa te. Nolongwa te. Oyala deux minutes nde basi. Mama lobela oyebi. Alia gu moko te. Mama lobela oyebi. Adidas te mama Adidas ekobeba Adidas. Alakaka yango olukeli limbonda mai mai ya mabe olukeli infototo epola opesaka kaka laluso na bino gifle Nani ngai? Nga mwasi na yo. Nga mwasi na yo. Lalu. Kosimaka te. Lalu. Kosimaka te. Explique nga. Tu es malade. Explique nga. Tu es malade. Na comprendre, explique. Nga na explique. Explique nga comprendre. Yo na limbonga mutu na yo. Nga na explique. Nika beka ndumba. Nika beka ndumba. Nata oswana na ye te. Na fille da babima na ndako na biso. Deux minutes amona baboti na Yo nde. Nasali nini? Yo nde olekisa l'air. Yo nde. Yo nde olekisa l'air. Yo nde olekisa Yo nde. Na age oyo Eza akoswa. likolo oyo. Nga wi nga Ata mokolo. mwana. Eh, mwana nga. Okota ye. Mwana nga te. Na basilo te sala miso. Boni boye. Meka pa esalaka te. Bameka pa boesila. Zela, zela, zela. Na ndenge akala. Respectez Gorgon, respectez Gorgon. Respectez Gorgon. Respectez Gorgon. Azwi telefone Azwi telefone na obimisa libanda bimakele mwasa makangu nyama fia lokoko shoka yongo trayinga yango nalinga lalu na ntina shoka ingrate hypocrite zombi mwana aza ndumba na se nyama andumba na se naimona ye une fois na tie na inter natonge likolo nango fashe mabe likolo nango yebisi ye makeup ezala te so okoki otya makeup te ezala elongi yo baninga nyonso baozwa mais yo otikalaka komeka te nakumisi yo nanga trahison te nanga bahypocrite eza jeu stratégie masala nalingaka voilà bamona da baparent bamanga azo comprendre te na comprendre makambo nyonso te ti sikoyo tokokoma na niveau oyo ndenge nini est ce que ya mimi na nani na ya joli baza na droit bakutana mwasi na nga na nzela batelemise na voiture bakomona ne babétise Olobi nani? non mama je n'ai pas aimé Nabi nani kasi? mama mimi mimi kabongo na joli Aya na yo. baza baya na nga oui mais ezopesa bango te permission bakoma ntina niveau ya kotemisa mwasi na nga est ce que mwasi na nga aza mbanda na bango Est-ce Eh, que maman. oyebi ke oyebi ke na kati ya kindeko fo osala makambo nyonso ezalaka égalité ntango osaleli mwasi na yo 1 bandeko ne fo bakutana ata na demi ekutani wapi wana etanga na verse nini bakomango Fendi oza na mbongo ti bamike mosisi bafidele kilandako okoki no poto te. Otuna bango so baprojet de société banda bapesa osalela bango nini? Napesa bango mbongo te. Mbongo oyo opesaki bango na 36 000 dollars ya motuka ekokani. Mama, pourquoi bokoki kosala comparaison ya mwasi na nga? Nga nalingi ye, nakoki kopesa nyonso nga aza yango besoin. Mama, soki ozopesa mwasi no 36 000 dollars, pesa bandeko na ata 3600, 3600. Non, non, non. Basengaki ba 5000, 5000. Mama, bazo balakisa yo. Apesa bango, apesa bango 500, ape bango ba 500, 1500, bavimisaka CV. Ngai nazoyeba te mpo na ngai. Fendi, Fendi, zwa mwasi na yo, bokende tala ba États-Unis wana. Bakende na bango bongo, bango basimba mpe manani. Mama Minatali Fikipo, mama na Lukasi na papa Paul Fikipo, FBT misala baza wana. Mais eza bien te. Baza na États-Unis, bakanisaka bato awa na ndenge ya kisasa, ozoyoka? Mais yo ntango oza ozwi mwasi na yo, obosani bandeko na yo, obosani makila na yo. Makila minu kaka nde bazongisaka na monoko. Ozomona, c'est comme si ngai na famille oyo ya ngai oyo nasalaka eloko te. Osalaka miette minime. Mama, yoyebisaka sikoyo na minti oyo bwana mposa nasala nini? Onga nasalaka ta famille oyo nasala. Benda mpe mama Renate matoi. Mwani okosala mwa sani ekokwea na ndako kuna, mbango aye sani ekweyaki na ndako e. Mwa eloko ekosomba mama balingaka na bango ye te awa baesue. Mimi na Joli ko bata mpe na posa Fendi azwa bango so bana bango so bati na ye. Ezaka mpo oza boye. Aza ndenge nini? Nga so na kena nga kuna se mere nata yambanga mpe na lie mpe na mena nga mpe na mpe mpe na poche mpe na eleki mpe nzela mpe. Fendi, eloko oyo ozobosana, Mimi na Joli baya bandeko na yo, mais Renate ta mosu azotonga mwa immeuble mo na Mbandaka na bokatola kuna, yo ozoyeba te. Omona sa postila na ye kuna, azalaka na ye PDG kuna, azalaka na ye soki mpe ministre to gouverneur na mbongo na yo. Mama, lelo famille ya papa ezalaka wapi? Ayebi bango. Nayeba bango, yo ozalaka fazer bolikazomisa makambo na miso ya bato. Omoni? Ota moto avanda na balabala ngo azula wapi? Siko mama. Azula wapi? Aza koteka na bala moko boye, azoteka na bala moko. Papa, bundana mpona lelo ozala mwasi oza lelo nde toyokaka masolo. Nga mpe na mwasi na ngai, mama, relation na mwasi na ngai ezanga mwasi na ngai. Pekisa bana na yo. Soki na mosu makambo ese répété, nazwa badécision na ngai. Tati, nazwa badécision na ngai. Basi balingaka na bango basi ya bandeko mibali te. Yo nde moto okoya kosanza yango kaka modele Joli maquillage esi ekembi boye, ozala kaka mipenda mimi ndenge esi ekauki bongo. Sunga basimbi ekutu, balobi leka ya pamba, babeti. Siko kosunga yango na sunga ya ndenge nini, mama? Nasunga ya ndenge nini? Nasunga ya ndenge nini? Yo yebisa kosunga, oza besoin nasunga bango ya ndenge nini? Mimi, Mimi jo mosu ayela biso mobali ya yo ozalaka te, tozalaka nga na papa. Omwa mobali Mimi amemela biso awa. Mobali mobakomo Mimi, président Mimi, mobali atikaki engulupa ya bato awa na coin na bilamba bazoteka. Nayebi te. Donc ye azwi bilamba amilateli kaka wana koti awa. Aza mobali ya poto ti. Poto wapi? Nyonso asi aza mobali ya 4 saison. Mama, omoni ndenge eza wana, aza futur jika. Omoni baencouragement na yo. Mobali azopesa nga enveloppe, bakoma déjà nani, Mimi pour 2 minutes. Ozomona? Mimi Kabongo pour 2 minutes. Donc mwasi ndenge yo ozwa Renate, ndenge ye mpe azwi Mimi lelo, bakobalana, bakosala libala ya Mimi. Mama, lelo nazoloba ngo na comprendre ngo lelo. Baboti Mimi orange. Soki Joli lelo akomi kotelenga na mobali moko azanga motu na makolo, mama, eza mobali lokola lokola eloko ya pema, mobali lokola nayebi te, aza forme lokola moko boye, balambi sikoyo ebimi boto, batika wana otolelaka na nzungu, oyebi ye te. Bandeko na yo wana. Aza na kola moko alataka ya mwindu boye. Écoute Barcelone, je suis venu te discuter un peu. On mambo emoki mabe. Moto souffrir na makambo na biso mibale, c'est notre enfant. Ngai, la manière dont Moukania est en train de se plaindre, tu sais pas comment ça me fait mal. L'internet du jour au lendemain, na apprendre, na apprendre, ils ont tellement passé. Jusqu'au point, moi, on a comme à niveau, on s'est désabonné. Na Instagram na ngai. Parce que tu es un papa irresponsable. C'est pas un problème. Tu es irresponsable, Raïs. Ok Oza irresponsable, Raïs. Tout ce qui est au sein de moi, sinon, hein, la qui partait. Raïs, je suis la première femme. Na sopa makila na nga. Po yo ba bengo papa, ok Et tu le sais très bien. Kobunga raté. Songa Barcelone, tala. Je suis trop fier de moi. N Barcelone. Ok osala babétise yebisa nga okipa mokende na lelo ni osundola nga pendant 10 ans nazwa charge ya mwana nga natangisi na baekole ya cher ya banorme pour que ma fille azala oyo lelo aza yebisa nga ocontribue na nini libanda baomono un homme responsable avec beaucoup de pt bapete olata wana reste nga même si namona kokoma célèbre nde osala boye reste nga namona koka motakala na tv parce que omobali on a partagé ne basentiment et aujourd'hui si tu es raïs reconnu partout dans le monde nga barcelone na contribué na vie na yo j'ai pas dit le contraire non oloba le contraire parce que on, non, il faut yebisa bato no oyo nga nasala na vie na yo alire makambo ezokende reste je te promets nga emi barcelone nakokabola youtube en d omoni bafani no ya mawa wana nakokabola na bango parce que naolakisi que tu es irresponsable tu t'occupes pas de ta fille ok mokanya moto akomisa yo papa soki peut-être nabotelaka mokanya te je sais pas je sais pas et alors mpo mokanya ayebisi yo ti mwana akoma na niveau ako se plaindre on veut papa na ye c'est que mwana comprendre que non mon papa est irresponsable tout à fait alors qu'est-ce que tu veux m'apprendre qu'est-ce que tu veux me dire à cette heure ici N Barcelone n'importe quoi awa c'est pas pour tout se mettre en train de discuter moi nalobaki moi nasali boye tu es irresponsable voilà je reconnais tout je sais que j'ai commis beaucoup de bêtises nakoka koprendre charge ya makambo na ngai mosusu te je sais que ozalaki soutien monene mpo na ngai oyeba yango oyeba yango si je suis est ce que oyebisaka bula na wana ovandisa na ndako wana est ce que oyebiki atindaka bato bamekanga est ce que oyebiki bula na wana atindaka bato bamekanga rais nga avanda kimia eh, na familier je reconnais mes erreurs Seulement, je vais te dire une chose. Peu importe ma conflit na biso, peu importe ma difficulté na biso, tu restes la mère de mon enfant. Je te dois beaucoup de respect, beaucoup de respect, je te dois beaucoup d'amour. Parce que tu le mérites. Je n'ai jamais dit pour la comment euh, bouiller. Il faut l'avoir ignoré makambo oyo osala. Malgré, malgré ma nyonso ebanda, tu m'as jamais vu passer à l'internet dire voilà ça, voilà ça, voilà ça. Je me suis toujours tu. C'est parce que naka na respect na yo. Lorsque je te vois à la télé, on s'est posera mille et une questions. Est-ce que Barcelone ayokaka mpe ndenge nayokaka? Ta beauté est encore gravée. Dis-moi, est-ce que tu m'aimes toujours Non, tu vois, kozala ko esclave te bakangi osinga okataba bakangi osima singa baobenda yo. Tu m'aimes. Je suis sûr de tout ce que tu dis. Je suis sûr. Je suis sûr et certain. Écoute. Reste na botoli bana kitoko mwasi moko to okoka botoli mokanya. Bana okwa mokanya ba mingi te. So otali mokanya, otali Didi Stone. Ah non. Namona comme nzenga alia yo Kofi. Mon chéri, tu m'aimes toujours. Mon suis je t'aime. Makambo mosusu esalanga eza dépression. Nandima te ke nga notokabona Raïs. Chérie, tout se détendre. Tout se détendre, s'il te plaît. nakoka obotana mobali mosusu te obotisanga déjà mwana raïs tu vois oh. est ce que tu me promets que tu m'aimes toujours je te jure que je t'aime bon wana lunette pardon parce que lunette eyokisaka bato son s'il te plaît nasengi yo moko je t'aime tu m'assures ouais na comprendre lo moko omoti na yemba na loba bolingo eboma wana mitema ba fille timide oyo basalaka semblant balingaka te. Rais nde monanga boye badépression omoni baagissement mosusu naosala nota nde tozalaka na makambo yango ndenge ekomi. Rais, bolingo naosala lelo so ba mapasa baye te, je te jure, bolingo ezosenga ba mapasa, esenga ba mapasa. Rais, esenga bana moko te la narco, il faut zwa baleki. Basemble oyo osengeli nga yango. Lalu, yo zelanga, c'est comme ça biloko bapesa mpo na ngai mona opesa. Ezalaka bongo te. Yo yebi ye. Comment tosala yango bongo te? Nayebaki ete nayebi ye sikoyo. Bilamba masano mudaki nango te mpe futu moko kende mpe oyo elanga mpe peti bilamba. Mais yo yogangela, yogangela jika no wana nani nani kade sundidi olobela su kade sundidi olobela nani, olobela nani, anani kodia. Ah, basala nini? Batindela, batinda te eloko. Papa, mais biloko ngo mpe folata aire moko mpe nayebisaka o eza teni papa, ba t-shirt mpe eza. Nga kolata eza samedi, dimanche ou vraiment dimanche nde lokola navanda na pai nde nalata tous les jours na cope nanga. Ah, baopesa yo koteka. Yo se bapeso nyonso. Koteka pe TV baopesa yo masa no, aopesa yo bakoteka pe te. Na proposa nga makambo oteka. Biloko koma empire. Oyo pene eza vie, oyo pena vie, oyo basket osombaka en cher, osombaka pena cher. Donc vie mpe bazwa conscience, azwa conscience. Yo ozwa oyo. Te, nga naluka eloko mosusu yo. Nalala problème te, bavernika nga na problème te. Bapeti wana ndenge mabe te ko, tous les petits oyo elaki nga wana papa, oyebisa bango, oyebisa bango kaka ke nga na tioli bino, boyebi nga vi na nga masa nga na bomi na nga na bana na mikili, comprendre? Azalaki kaka poto, yoyebi kaka badivers na ndenge boye boye, okoyebaka mpe bongo te, ozo comprendre? Yango bureau efonctionnaki parce que petit wana mosusu aye na pie 16 000, nayebisaki kaka na pie 16 000. 16 000 francs te, 16 000 euros. 16 nini? 16 000. Kasi eloko epesika na kanda na fumisa voyage 16 000, petit osenga 16 000. Wana demi parcelle. Petit comme 16. Wana demi parcelle. Le wana dit 16 000 dollars. Oui, 16 000 dollars. Bapesa. Bapesa ye. Asenga 16 000. Yaya azalaki azala brosa te mpe kingasani. Oh, bino te petit wana. Oh, papa na filmisaka petit. Oh, petit asenga 16 000. Mais bomoni ne bokoko. Okende na mundu, okende na bokoko. Namelaki te. Mundele. Mundele. Osi. Petit oza na sango mabe. Nayebisaka yo. Esa bavantir te, shoga. Babiloko nyonso ya yo obomisi masa nomoni. Na fente na nayebani na ngai. Vu que nga na change checking, nga change date boye. Papa, nga nde na boye bobonga babonga toana vola ya nini awa kala te. Voilà, tofanda kotala tomilela na biso. Fosimba bacombo na biso, osimba combo, osimbi yango oza nini, okangi yango otemboyi, trahison ezala. Mais oui. Po moto atrahi, toyebi ye. Toyebi ye te, ozokoma babiloko mosusu oyeba te. Yo mpe Ngai okomaki pire petit wana trop. Akayelo kaka tete siko les pouces oyo esali. Omoni babiloko mosusu oyeba. Les pouces esali. Nga na petit na yo, nga na opesa mna miso abimeli biso na opesa mutu ya liboso mpona la soki nga na na confiance oyo aza fie. Pesanga tshombo. Okozwa ngo wapi? Omoni sikoyo moyibi ye, tshombo nde bongo motu. Nasimbelaki vie, nasimbelaki vie. Tshombo oyo ebungaki, nabosana koyebi biso, namonaki oko deya pa na ye, namonaki oko deya pa na ye. Simne ndeni. Obe nanga soki okende opesanga telefone na mizwela ye kaka na mizela yango na poche. Obike na meme pa rk muchanga obeli unayiba papier mouchoir mpo nini le rk muchanga apangusi boye sola parfait tikali yaka si lokwa yango nde parfait sana kanga ngo kata basa mapeka tia ekangolobi bapapier mona pangusi apangusaki na bwaka azwi bapapier tia atie na se. Christian yango bandelaka. Soni. Ah, na s'excuse ya ministre. En plus solo ngai ye ozoka mpo wani nase kataku kataku. Ayi kokata te. Ba vérité ozobima oyo master na yo. Répétez kokata te. Master na yo. Répétez kokata te. Oyo master na yo. Ba vérité ozobimisa oyo master na yo. Petit faut kata kati. Barcelone koto ayoki te te. Ayoki te. Ah! Eh. 2 1 0 Deuxième prise. Action. Solo ngai yo nyonso ozoyoka awa. Ozosola ngai te. Nayebisaka ekataka ku. Kataka ku. Alingi kokata te. Alingi kokata te. Alingi kokata ku te. Mais petit nanga faut kataka te. Te faut kataka. Nde mona mimi taonda. Omoni taonda nazokisa. Ye alela. Oui, petit wana eloko mne pesi nga pena kanda pona voyage. Oui, petit wana pena nazoka. Président Mimi. Ba blonde voyebisa mpe masta no. Ebike na zoka mwana mai. Ngabi ah soki obomisa ngai. Président Mimi. Petit pena nde fuite de fer pena donc. Ozo aider ye te. Neti lelo azwa conscience ya vie. Nabi nde eza wana po tosomelaka ata nini te ata bor nini oyo zazu. Oui na bai fono. Elemba. Natsaka créer zazu. Eh, wa petit wana pena oyo waki na moto bongo ndeni. Boyo ba fille de fer. Boyo petit wana waki ndenge nini? Petit wana. Epi kana na babete pendant ba vacances nga namoni makambo mpa na bino mais na bapetit to bimi na na sepeli na bino sepeli asepeli na musala na ozonga ozonga pena lelo na na kozwa point akokoma ta cinquième femme na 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 kozwa point. Faut na imaginer, faut na réfléchir. Ah parce que petit wana mpe aza na baqualité na ye petit aza bedebede aloka mai mai 16 000 mai mai aza mpena mwa bede mimita mimi mpe un temps mais ye nde kaka donc eza makasi to te akata na ye papa tolongwaka tolongwaka papa tolongwaka masano valisi tolongwaka sungo ti suka wapi o camarade no yo mpe uta poto yo ele camarade na bino bozwanga kasi na place ya bulu kasi comme ça na changer. Voilà, c'est changer comme ça toleka direct. Heure nyonso nga publie basnap na biso yo heure nini okende omona mwana mwasi wana oyo lelo ozwi motu makasi azwi courage ke kopublie ke ya na zemi na yo rais okotisanga neti kote nini explike ngai explike ngai mwa mwasi wana makambo wana nyonso azwi yango wapi? Awanayebisa yo déjà depuis le début ya makambo oyo, je t'ai toujours dit, ça date maintenant de plus de 10 ans que je n'ai pas vu cette fille. Kosakana nga te rais, kosakana na nga te nakatala nabi e tosola nano entre biso a cameraman aza te moto aza te tozaka biso mibale yebisanga nanu heure nini heure nini na occasion nini yo okende omona mwa mwasi wana bokutani na ye elekaki heure nini rais ni oyo ngai nasalela yo te nabotela yo bana heure nyonso nasopela yo bana mpo nyonso wana nini naganye bolingo na yo nabotela yo bana bacouleur nyonso mwasi mobali ngai abimisela yo bango nasala nyonso nasala sport tai na ngai ezala kaka mpona yo. Queen, Queen, je te rappelle. Tata boye nini tata toselinga boye mpona nini tata nga abotele bino bana naboti bana mpasi naboti bana yeke oluka nini kuna. Je ne suis pas sorti avec cette fille. Komopublie nyonso tokoka te opublie azozela bapasa te. Pourquoi tu peux pas me comprendre? Oyoka ngai te mpona nini? Nayebi histoire wana te, masolo wana babeta bana. Rais nakoki kofanda. Oh là là. Obeleli boma mwasi ya Davina. Davina. Obimisa mai ya misu mpo nini? La fille wana aza menteuse numéro 0. Moi je la connais très bien, moi je reste avec elle. Elle a déjà Toi, vécu tu la l'histoire connais avec pas. Toi tu la connais pas maman. Laura azo raconter, Depuis c'est pour ça. Europe, Et- cette fille azomatisa kaka mafuta Non. pour t'entendre parler. On se Hein? connaît, toyebi comment tovivaka oa mwana poto okenda poto, tu sais comment tovivaka kuna. Mensonge oyo fille wana azoloba eza lokuta. Mon frère aza na sur ya nini? Akomi sur na ye Sur ya nini? banda oganye ye mais abimiseli ngai lomo ya suka na okoka te. Obokosopisa parce que toi tu pleures hier akoya koyoka yango le mur des oreilles ma chère. Davina. Tu es seul l'amour de mon frère. Rais nde aza Je te nalingaka rappelle, yo. je te rappelle ke nalingako mingi. Yo boti Rappelle-toi de bajogo tout. boti Rappelle-toi na basi. na maloba nyonso nga naloba mpo na yo. Ndenge na exposa au vu de gens nango ayebi te ke yo aka mwasi nanga aigle. Qui ne le eloko sait nini pas. kutu mwana babebe nini na minute oyo baosala succès na réseau sociaux ya basi. Dis donc, vas-y. Yebisanga bebe nini ya kitoko na minute oyo na ba okota Instagram, okota YouTube, okota tout ça, tout ça, on parle que de tes enfants, non? Hein? Tu te fais des soucis pour rien, ma soeur. Oh, calme-toi, calme-toi. Regarde-moi bien. J'aimerais te rappeler une chose. Sakana nga te. J'aimerais te rappeler. Ma belle. Que je rappelle tout le monde. Sakana na nga te. Na ba moment na nga c'est toi la Maman, queen mother oyebi de mon défaut cœur. les amis. Tu sais combien Tu te je fâches t'aime, vite, chérie. Tu réagis Écoute, vite. Avant de réagir, faut Nazo prendre le temps. yebisa yo vérité, le ciel m'entend parler. Le ciel Oh, m'entend toi, tu parler. vis pour le genre. Mwana Tala mwasi nde wana. esimbi. Oui, madame. Bonjour. Bonjour, maman. Oui, papa. Entre 2 minutes, on défonce. Entre 2 minutes. Esalaki avoyageaki lobi na butu, azongisela biso bate nyonso. Ya voyage te, oluka 2 minutes te. 2 minutes oyo azalaki awa, auta epoto. Auta Paris. Amwindu boye, amunene boye. Mwa nzoto. Ye moto avoyage lobi. Voyage? Oui. Avoyage ba heure nini? Avoyage lobi na butu. Apesi no baclé. Oui. Ayebisi bilamba na ye. Abika aza te. Azalaki, azongi déjà. Zona benga ye no. Zona benga ye. Oleka te. Baraison yango mikolo eza bien te, hein. Oui, un peu de bise, hein. Embrassez-vous comme ça, ça va faire un peu. Ah, ouais, ouais. Nabi, tata, anniversaire na nga, anniversaire na Kami te, chéri, faut tolata ndenge moko, hein. Mama, tante. Tondela. Eh. Nzambe. Tondela. Eh, Nzambe. Na internet bayebisi nga oui. Mais mafa place ya aigle wana eza yo banda kolota ye nde ozala wana ti. Oh, Nabangi maloba yes. wana. Hey! Ben ouais. Oh, tantine. Bonjour. Problème nini? Problème nini, tantine? Oh, ofandi boye mpo na nini? Eh? Mobali nango omonaki ete 2 minutes azala awa. Oh, mais avoyageki déjà. Avoyage te, azali. Te, avoyage. Problème nini, mama? Abiso avoyage, afanda na Paris, omoni ete. Yo mwasi na ye? Nga mwasi na ye, Tabita. Eh, bongo bino bafille ya Kisasa bolingaka mibali yango kaka bongo, alingi yo, azovoyage, ayebisi yo te. Ayebisanga ye lukuta, na olukeli yo, namoni ye te. Oh, mais il a voyagé déjà. Barcelone TV. Vas-y. Bapapa mpe bamama, étudiant na baprofesseur, monde entier oya tosabone, bamusicien, bacomédien, politicien, commerçant, tala bien, s'abonner, okangama, kota bien, tala bien, s'abonner, okangama, kota bien, tala bien, s'abonner, okangama, kota bien, tala bien, s'abonner, okangama. Tracy Belchika, Claudie Siko, ingénieur. Oza besoin na baganga sika mpe bafilme ya nouvelle série, c'est na Barcelone TV nde solution. Ah, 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 ah. Information ya sûre eza nde awa ye, mosala ya propre toujours nde ici na rapidité, mosala bapapa mpe bamama, étudiant na baprofesseur, Erkam Changa, papa de bar. Barcelone TV. Vas-y. Bapapa mpe bamama, étudiant na baprofesseur, monde entier oya tosabone. Bamusicien, bacomédien, politicien, commerçant. Tala bien, s'abonner, okangama. Kota bien, tala bien, s'abonner, okangama. Kota bien, tala bien, s'abonner, okangama. Kota bien, tala bien, s'abonner.